En direct de Luanda. Toyei kozwa ma Rose na aéroport ya Luanda. Toyala kati ya Luanda mpona lokumu na Nzambe. Donc euh, aye kotala implantation ya Assemblée Merci Luanda. Nzambe akosaka te. Zala na kondima, Nzambe aza Nzambe. Ayebisaki biso aka na avance na 2017 ke na 2019 implantation ya Assemblée Merci Luanda yango ekokisami. Évangéliste Rose Kangata aye kodebake mpona tosala mosala ya Nzambe lisusu mpona implantation ya Assemblée Merci Luanda. Donc euh, bientôt ouverture na leta batravaux esalamaka, basala ezwami leta travaux esalamaka. Donc zala na kondima, Jésus Christ est Seigneur, le Seigneur kobangaka eloko te, aza Seigneur, azocontrôle nyonso. Oza malade, aza médecin spirituel, celui le tombeur des géants, ye nde aza sukisa. Donc euh, en amoureux. En tant que mama mo okoloba mo moko na kati ya mboka Angola emoni un mois tomonani te, ba 45 jours déjà. Après 45 jours bana toyaki na kii, toyokutana. Omoni mosala Nzambe, fo osala yango boye. Mosala na Nzambe, fo ozalaka na mwasi na yo, eza très important, parce que soki te, mokaya okoya yo, mokaya okoya yo te. Fo ozala na mama oyo. Nakendaki mission 2 3 mois, a mama alandaka mpo diable aza malin. Bible tolobi, botanga na 1 Corinthiens, 1 Corinthiens 7: "Marié, femme, ne vous privez point, à moins de commun accord par des jeûnes et prières, sinon Satan akotente bino." Yango tozopesa mo exemple ke po Satan atente biso te. Emoni mare a rejoindre, tosisa mission ensemble po tozoki ndako, po toboyi banguna baza bazorôder tout autour, bakokwea, babebisi makambo. Donc ya mosala na Nzambe, ezala très sage, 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 sage. Tozosala mosala Nzambe na sagesse, na sagesse. Yango fo kosala mosala Nzambe na mama, parce que komi na temps mabe oyo, Satan azobebisa bacouple, azobebisa basala na Nzambe. Yango biso olinga tozala mwa modèle. Yango moni merci ezali mission évangélique pour la restauration du corps de Christ international. Nous interpellons les serviteurs de Dieu, osala mosala na bamama, eza très très important, parce que Jésus Christ revient bientôt. Talaka banda mosala yango bien, osukisa yango mabe, litomba neyali. Nzambe azala bomoi. Natiki maloba na Marose. Olobi nomoni Lwanda ndenge? Namoni Lwanda. Bonjour d'abord à tout le monde, tous mes amis baoyo nyonso tobandaka biso, vraiment corps du Christ mobimba. Naza na kati ya Lwanda, nakomi. Ah non, mais namoni ti. Ah, bon dia, bon dia, bon dia. Après-midi babi botard, toapprendre. Bonne noite, bokozwaka mpe na pokwa, bonne noite. Bonjour. Donc vraiment, franchement, en aéroport, pas de problème, bien sorti, motungisi eza te, nabimi malamu. Kaka na parti ya Paris nde toyaki na mwa kokoso moko, banga barefouler oyo baoloba biso bacriminel. Na bila tiki chéri nanga, naoke emona chéri ye criminel wana sans effet. Bato baseki bana direct natisalaki, mais bon, non, ça s'est bien passé, tokomi malamu, Yesu abateli. Toye mpona mosala ya Nzambe. Nde nalobaki bibe soso, ale bobima, bobima, bokende, bokende kopanza sango malamu. Angola a besoin de Jésus Christ et l'Assemblée Merci Luanda bientôt va commencer. Yango toye mpasi mpona esika Nzambe abe esika biso matambi ya makolo na bino boniati epesameli. Nayebi ke Luanda epesamela biso mpona lokomo na Nzambe. Vraiment, en tout cas, bozala toujours connecté na biso. Toye intervention moko ezala dimanche. Na golf. Batie bafiche ya na golf. Na golf. Donc pour dire que no tovoyage pamba te, c'est pas que avion kaka ozwaka, bozwaka baavion, tozwa baavion na ntina mpe na bit, parce que Omoni baimage eza ebele, badémonstration esalami, Nzambe abikisi bato ebele na kati ya Ngola awa. Bato ebele. Le médecin Jésus Christ, le médecin spirituel Jésus Christ Nazareth a utilisé biso bainstrument na ye, bato ebele babiki na Lwanda. Donc toyei kotambola pamba te, tobikisi bato ebele, kotala baimage ezali. Na bino kende bosoutenir mission, bosoutenir vision oyo. Eza vision moko moke te, Nzambe akoarrêter kopambola bino te. Donc nde tokomi na mboka oyo, fo makambo ebele, mais ezosenga basoutien, ezosenga. Profite, bolandaka na minute, bosoutenaka bavision. Omoni ntango eza nano moke, profite ere wana, po ntango ekomaka monene, ekomi trop tard. Donc na moment ntango ozomona yango neti neti neti, soutenir ke Nzambe wana oyo biso ozosalela aza na bomoi. E mingi oyo basoutenir na mosala oyo, bazozwa misala, bazozwa makambo ebele ezofungama, parce que tozosala yango mpona lokumu na Nzambe. Ta totiki bana, totiki bana. C'est très très important. Des enfants de la rue, donc il faut soutenir, il faut aider bana Paris. Ya bino yango wana, bana na ngai, mes enfants, bana bamama Assemblée Merci, tous les enfants de l'Assemblée Merci Paris, Kinshasa, napesi no mbote. Donc tokoma un peu fatigué, on va parler tout à l'heure. Paris, napesi bino mbote, Kinshasa mbote, Lwanda mpe bientôt samedi to na intercession. Moto na Nzambe, pasteur Elisa, ekozwanga eza eroyinda. Aéroport samedi wana, intercession wana, intercession samedi. Zwa mpe ozwa papa Elise, zwa telefone ako bayebaka eza na biso awa. Zwa biso bien kanda osiku wana wana, pasteur Elise ye moko ye mei. Elise Kanda Pointe. Kanda Pointe, kanga masolo. Luanda. Kanga masolo na Luanda. Soki olingi Luanda, ah, soki oluki ete wana etali yo wana. Eh, pasteur Elysée, vraiment masolo kitoko. Eh, Nzambe alola apambola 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 tous les serviteurs baservi na kati ya mboka oyo. Nzambe apambola bino pasteur Zola, je te salue aussi. Vraiment, en tout cas, soyez, soyez bénis. Je suis dans le terrain. Tokoti na terrain yango. Nyonso suki tokoyeka biso. Nzambe apambola bino, apambola bino. Bana na ngai nyonso tu, Nzambe apambola bino. Biso otambola kaka bapotre polo basantu polo ya actuel biso yo ozotambola yo olingi omonaka santu polo biso te otambola omona biso boye te eloko ya nzambe eza na kati moto aotambwisa biso mpo tofungolaka bitonga mpona lokumu na nzambe tolobaki banda tobanda tobasano eza anpe tozoluka baserviteur na alinga servir nzambe ya koservir nzambe asame merci to ya koimplante tosala mosala nzambe mpona lokumu na nzambe donc kobanga te jésus christ a seigneur et il est le tombeur de géant. Soyez bénis, soyez bénis, soyez bénis. Donc vous aurez les directs de temps en temps. Mokolo ba direct ayi na la la makambo la te. Ya linga ba direct. Actualité la pembe c'est ce qu'on a bandé lisusu. Actualité ozala bon lembanga. Soki nde soki otia loko na tindikili bino. On va partager ensemble. Merci que le Seigneur vous bénisse. La caméra mabe. Nzambe apambola. Merci beaucoup. Yoko mpe babi ya nga mpe sino ya. Nzambe apambola bino, Nzambe apambola bino, Nzambe apambola bino, apambola bino, apambola bino. Toza na Luanda. Luanda yango oyo. Ah, Luanda yango oyo, oyo aéroport ya Luanda. Bomoni aéroport kitoko hein. Ya bien. Angola yango oyo, Luanda yango oyo. Alova. Ala mboka na yo. Nana mboka na yo. Na ye. Non, Luanda yango oyo. Sisi tutu koloba ba bonde na ba motard. Na ba Et aussi ba. Sur la terrain. Que Dieu Soyez bénis, bénis, Ah, Luanda yango oyo, Luanda yango oyo. Ah, Guillaume oyo nga bon prophète Sumba, soyez bénis, soyez bénis. Donc Luanda yango oyo, Luanda yango oyo. Luanda yango oyo. Non mais on est bien sorti dans la paix, pas de dérangement, bon ça va. Sikoyo suite na kati nde nata nde mboka ezalaka. Donc mboka yango oyo, Luanda yango oyo. Ville ya Luanda eza monene. Ah, Papi Dimbata soit béni, Guillaume Enga soyez béni, soyez béni bozolanda. Bon, tokomi na biso na suka, Bibiche Mutombo Luziki, bon séjour, merci. Sois béni, sois béni. Nzambe na biso apambola bino, apambola bino, apambola bino oyo bozolanda biso. Selo Bams, viens là, Selo Bams, Selo Bams, Selo Bams. Sois béni, ah Gisèle Sengo, soyez béni, soyez béni. Ah, komi, maman Rose akomi. Nakomi si nauti koma sikoyo vraiment en tout cas natamboli mpe mpona lokumu na Nzambe. Donc je sais que les enfants de la maison sont là. Selo Bam, Selo Bam, sois béni, sois béni, sois béni. Oui. Soyez béni, hein. Ah. Soyez béni. Bien arrivé en Angola. Mboka baka. Toniati yango na bakoko. Biso toniati. Nayebi ke mpona kopermettre mboka oyo apamba. Bon, parce que Amen. Amen. À ce soir, vous allez avoir un autre direct. Hein? Donc, bonsoir à tout le monde. Après, sinon, bonsoir, bonjour, bonjour, papa. Eh, bonsoir. Botard. Bonard, Botard. Botard. Après, botard. Botard. Botard à tout le monde. Même la ngai, au région de ngai. Karam. Ah, parce que eza biblique. Ayo région de ngai na mosala. Nzambe azwa lokumu. Ayo otala mpe esika mosala Nzambe ebanda. Biso eza ba missionnaire, donc toye mission. Tokotalela po tokende mpona air. Nzambe apambola bino, apambola bino, soyez bénis. Rendez-vous ce soir, bozwa direct mosusu. Merci.